Déjà bamélomane ya bonne musique congolaise, donc toye kaka ndenge tolobaka, biso nde bachasseur ya information. Ndenge kaka toyebisaka bino, tokɔtaka un peu partout partout mpo tokomisela bino bainformation ndenge elongo bani, ndenge eza ya kokokana na mobimba na yango. Bobosana te kos'abonner na Pedro Production Grâce TV, chaîne moko na kati ya bachaîne ya YouTube oyo epesaka bino bainformation ndenge elongo bani na mobimba nango. Lisolo eza kaka moko ya Sankara de Nkuta, wewa domestique patron, donc mwana mosala ya Werrason, mwana mosala ya Igwe de la Forêt. Déjà barumeur ecirculaki na réseaux sociaux, kolongwa ya Sankara de Nkuta na Maison Mère. Bobosana te kos'abonner na Pedro Production Grâce TV. Bobosana te, bokota, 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 bokota vraiment. Donc ye moko Sankara de Nkunta aconfirme ke na maloba na ye, Sankara de Nkunta alongwe Maison Mère te, aza mobimba, eh? Mobimba vraiment na Maison Mère, ndenge kaka ezalaka, ndenge kaka ezalaka. Donc bokoba kos'abonner ntango nyonso, tokokota kota kota mpo tomemela bino bainformation oyo elongo bani.